Ba tata ye ba mama kiamboto kietu eh? Awe tukolele beto mpe tuletezi o nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Tolandi mateyi na biso na kati na ndako ya Nzambe ndenge bauti koteya biso. Wana nde bilei na biso ya bomoi bapesi biso yango tokobatela biso moi mobimba. Ba programme nyonso mpe lingomba abongisi biso nyonso tolandi malamu. Yango nde tokolanda mpe kosalela. Ntango nyonso tozali kosala rappel na makambo oyo Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani azali kotinda biso. Tozala makasi na mabondeli mpe makasi na misala botongi, surtout Yelusalemi mpe kolona mpe kobokola. Lobi na rencontre tolandaki makambo ebele oyo elobaki Papa Mfuma Longo, Papa Diangienda Kuntima, ete mosala ya mpasi epesamela na bana bato, bana ya bato bamonela yango mpasi. Mosala nini wana? Mosala ya Tata Nzambe. Yango liteyi bapesi biso lelo na tongo ya lelo, kokanisa mpasi ya Nkolo Yesu, kokanisa mpe mpasi ya Tata Simon Kimbangu, ya Mama Mwilu mpe bamvwala misato. Lelo oyo tozali kokanisa mpasi ya Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, oyo charge azali komema ndenge Papa Diangenda alobelaki yango ete ezala na kati na mokili, ezala na kati na lingomba, turbulence ekobanda na tango nini? Na le 2000 ans. Maloba nyonso wana Papa Mfuma Longa atikalaki koloba yango, pasi ya Nkolo Yesu ndenge batangeli biso na chapitre wana. Yo nde balobi yo Nkolo Yesu, yo nde mokonzi ya Bayuda, ya bino bato bolobi yango. Yango bayokisaki Nkolo Yesu mpasi. Tata Simon Kimbangu boyei na ye oyo moteyi oyo ateisaka Tata Simon Kimbangu po ete akoma mondimi, Mvuala Samuel. Awa Papa Simon Kimbangu abandi kobikisa bato na nkombo ya Nkolo Yesu. Ntango bakutanaki na nzela Lukengo, Papa Wumba, Papa Mvuala Samuel alobaki na Papa Simon Kimbangu nini? Makambo tokotanga. Nkolo Yesu balobi yo nde, balobi eke yo mwana na Nzambe mobikisi, bino bato bolobi yango. Bongo Papa Mvuala Samuel. Papa Mvuala Samuel, papa na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santu, tango bakutanaki alobi ete yo nde nsasu dia bantu. Donc elingi koloba nini na lingala? Na lingala elobi ete yo nde mobikisi ya bato. Wana Nkolo Yesu te? Nkolo Yesu papa. Ah, na Lukengo Mvuala Samuel. Donc bakutani na nzela kote ya na libaya kuna, yo nde mobikisi ya bato ya na mama mufanda na yo papa te. Merci, papa papa. Pasteur. Mama Mwilu atikali na bana mibale, papa Dialungana na papa Diangenda. Tango nyonso mundele afandi akobengisa ye, yo nde batikili mosala ya Tata Simon Kimbangu. Mama Mwilu soki azongisi kaka Ngai te moto nalobi yango, yo moko moto olobi yango. Mundele akopesa ordre na bapolisi babeta mama Mwelu. Mama kasi atikaki atikaki te. Yango na 59 alobi ete bokangana na mosala oyo bamvwala misato. Papa, papa kulutu, papa Kisolokele, ntango bakangi ye, komanda atunaki ndenge nini papa Simo Kimbangu? Papa Umba oyebi? Eske oyo batunaki ye, eske tata na yo mpenza asekwakisaki bibembe? Ye alobaki nini papa Kisolokele? Papa Kisolokele alobaki ete tata na ngai asekwasaki bibembe pamba te nayebi moto oyo akufi na moto oyo aza na bomoi. Oyo alali pongi na oyo akufi nayebi. Ngeta papa. Papa Kisolokele bakangaka ye te? Bakangaka ye. Papa Mfuma Mbanza batuni ye, yo nde balobi nde otikala na Yelusalemi mpo otikala kosala nini? Batunaki yo nde otikali awa sinzedi mpo osalaka nini na Yelusalemi? Osalaka mosala mosala ya Nzambe. Mpo natala Yelusalemi. Bon, tikala mpe awa koningana te. Papa Mfumu Alongo na Mbanza Ngungu batuni ye na commandant, eske tata na yo ya solo mpe to aye kopesa pasi na mokili na mboka? Ya alobi te, tata aye kopesa mpasi te na mboka, kasi nde aye kolongola nde mpasi na bandeko na ye oyo bazali awa. Makambo nyonso tozo koloba eza na kati na maloba papa Diangenda. Fanda na yo papa pasteur. Mwana moke papa Diangenda ye mpe bakangi ye. Eske batikaki yango? Papa Mfumu Alongo, papa Diangenda lobi alobi ete akoki koyokisa biso soni te ti kino akokomisa biso na bisika ya elaka Yelusalemi. Yango mpe papa Simon Kimbangu Kiangani azali komona mpasi kaka na kati na lingomba. Tozali koloba ete ye moko papa Simon Kimbangu Kiangani ye moko nde amifandisi na ebonga wana ya kotambusa lingomba oyo. Ezali koloba moto eza kolobama te. Eske ye moko amitiaki wana? Ah. Donc esika wana tokoka kososola. Donc toyokela ye ndenge azali kotinda biso tozala makasi na mabondeli mpe na misala, surtout Yelusalemi ndenge azali kotinda biso kolona mpe kobokola. Tolandi programme oyo bapesi biso ya lelo, ezali mokolo ya misato oyo tokosalaka misala ya lingomba. Bato na bato bakaboli biso bisika tokokende kosala misala. Malamu tokota na misala oyo mokolo ya misato eyebani ete tosalaka misala ya lingomba mpe tokomipesaka na mabondeli. Ezali te eke boya awa po ete tika ete nakende kosolola na papa. Soki osali ndenge wana, eza ndenge wana te. Dimwa ye moko soki abengisi yo, wana ndenge mosusu. Ye moko soki abengisi yo wana, fo kaka otosa. Mais soki babengi yo te, malamu tokota na misala ya lingomba. Lelo eza mercredi, botongi Yelusalemi, komema mabanga, sable, pe tokota na misala ya kolona, surtout ya kolona pe kobokola. Ba programme nyonso lingomba apesi biso na kati na Nkamba, yango nde tokosalela. Ba misusu ko sarcler ba cimetière, ba misusu tokende kosala ba percee esika tokolona ba nzete. Tokoloba ete ah, periode oyo yango te balonaka, kasi kobongisa bisika oyo ba nzete ekokota, na kopasola ba nzela, ba nzela soki epasomi, kotimola mabulu, so batimoli mabulu, kotia sikoyo fumier, matiti, mabele, mabele soki epoli, na tango wana na octobre, ba mvula ya liboso soki ebandi kaka, ale totie sikoyo ba nzete nyonso oyo eza na kati ya pepinière, totie na mabulu po ete na tango ba mvula eza kobeta esimba malamu, ebimisa ba racine ya malamu to ba misisa po ete pe ekola na kimia nyonso. Ba devoir tozalaka na yango na kolona nde yango wana, tokota na kati na misala. Ndenge bayebisi biso bandeko na biso ya Kinzungidila, toza na nsinsani nyonso wana mpo na botongi Yelusalemi. Tomata ngonga malamu mpo ete tosilisa mpe na ngonga ya malamu. Kinzungidila unu lumbuki ya mansilani twatomboka ntangwa mbote, twayantsika mpe kisalo ntangwa mbote, twambanisa mpe ntangwa mbote. Kinzungidila Europe bisika nyonso bana Kinzungidila tozali, tobosana te na mokolo ya lelo Tata Molimo Mosantu na nzoto ya Papa Diangienda esi abongisa na kati na ba telefone, okotisi oyo okoki, ekoti nango na kati na telefone mpe eye kobimela awa. Papa Diangienda esi abongisa yango. Na tongo ya lelo tosilisi boye onkombwa Tata ya Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. On les salue. Salut. Main fixe. À droite, droite. Matundu mingi biso baso toti bongo kola. Tali ya etando ya biso eke solo to koliki ete bozali bayike pembeni ya etando ya bino mpo ya kotalaka mai mazali koleka kuna. Tomoni bongo tata mopesi malako ya tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, ye molakisi elongi ya ye ezali bongo Papa mopesi malako Papa Andre Mbenza Kiangani, ayebi bongo na kobetela biso sete na mai matali bongo botongi mpe bongo na bongo solo sasaipi esengeli tokende bongo eleko ya boti misolo bongo sani bipai wapi lokola bomomesano eyamba ya biso ekoyeba bongo na kotongama na nkubidi nkubidi kinzuki ya mete.